I can preach sin. Na koko teya masumu. I'm prophesying to someone. Bena prophetize pona moto. Someone will hear the word. Moto moko ayoki liloba. And say it is mine. Alobe zangai. And repent. Ase repenti. But I will not attack him directly. Bena koko atake direct mate. Before people. Iboso na bato. That one is wrong. Uwana izaba la mote, izaba be. Mote makorobo. Isus. Out. Bima. To church. Because they have soul. Pass. But when the sorrow is finished, they forget. Vous écoutez des chrétiens en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Holy Ghost fire, send your fire, the Holy Ghost fire, send your fire, the Holy Ghost fire. Send your fire. The Holy Ghost. Send your. Send your fire, Lord. Hey. Oh. The Holy Ghost. We need the Holy Ghost tonight. Send your. The Holy Ghost. Tina Monto na yo daddy. Tina Monto na yo. Yamole momo santu. Tina Monto na yo. Yamole momo. Namona lobo na yo. Yes. Tina Monto na yo. Yamole momo. Namona loboko na yo. We know that after everything has been done and said, the glory shall be yours. And the people said, Amen. Amen. I can't hear you shout. Amen. I can't hear you shout. Amen. Can't hear you shout Amen. Dangali susu Amen. Turn to your neighbor and say, neighbor, you are a millionaire. Baluka ipaya voisin, loba voisin, yo oza millionaire. Tell another one, you are a millionaire. Tell him again, you are blessed. Yebisa ozali millionaire. Loba ndenge wana.
keep getting the message of this woman called Esther. I don't know whether she's here. Nazaka kana message mwaso ya lobby. Oya bengami na komo ya Esther. Esther. Soki azali awa akoko ya liboso. I keep getting your message. Nazozwa ka message nembala nambala. Esther. Komo na yo eza Esther. A S T A. Soko za kati na biso. Sometimes. Don't interpret. Yes. Sometimes I'm praying at home, Mammon spirit. Mammon, when I spring na ye. That is why Jesus said it is more difficult for a rich man to enter heaven. Ndeti na Yesu alobakete is a très difficile pour na rich kokota na kati na bokonje na lola. That rich person, un riche bazolo bawa, trust money. Andimaki mbongo. Trust is not condima. Cause azalaki na confiance na mbongo na bozui. Na bozui kolekanzam. Kolekanzam. Now, sikoyo. Be aware of this spirit. Bozala mosika na esprit ya boy. It's called mammon. Ebengami esprit mammon. Do you know the mammon spirit? Eske boyebe esprit ya mammon? It will try to show you the riches of this world. Eko meka kolakisa bozui ya mokili oyo. And close your eyes to God. Eko kangamisu na yo epai na nzambe. But money is not bad. Membongo ezape mabete. But when you put your trust, kasi soko otia confiance na yo, the mammon spirit will take over you. Esprit ya mammon eko kanga yo. You know, some women here are not married. Oyebi basi mososo wa babali na note. Because of the mammon spirit. Bona esprit ya mammon. Mubala koyako bala ya tuna zana nini? Mammon spirit speaking. Wana ne esprit ya mammon ezoko tuna azana nini? Mutu mbongo nde sala kambo, swati mutu nda sala kambongo. Mutu nda sala kambongo. Omalo ba mumbali nanga oyo na zui alinganga nzambe uya linganga nzambe asambela ka we karakter na yeza ndenge nini ana via kindumba no aluka kanzambe na yebi lobby tokozala bat meloko alibosa kotuna ana nini azana nini ayeko fiancé nga ana atana voiture te epana nga epana biso ba kondima ete metuna mimbali nyoso lelo bazana mamituka babandaka na mamituka rien. Ezana mutabima na libumu ya mamane na clear mutuka. Eria. Metala mammon spirit nengezo sa. Esprit ya mammon. Ako kiko ndima mugisha pe ayebu mugisha za marie. Eh. Abimina ye po ayeba kozwa. Mwambongo. Mammon spirit. Esprit ya mammon. Ozana nini? Mammon spirit. Esprit ya mammon. Ekote lipe na ba pasteur. Eh. Ukoka bazotuna ana batu kombie. Ana batu. Pasteur angwaza na batu boni. Alata gandeni. Eh. Akumba kamutuka. Nene. Ministry is not in acquisition. Ministère ezali bozuite. It is impact. Ezali impact ya mutu. Jesus never left a house. Yesu atika ndako tena mokili. But yet the ministry of Jesus. Me ministeri ya Yesu. Up today. Kino lelo. We feel the impact. Tozali ko sentir impact na ngo kino lelo. Amen ezali. Kimbangu left no house probably. Kimbangu atika ndako te probablema. But today how many houses that Kimbangu have? Me lelo ko mona ba ndako bazaboni ba ndako eza ba ba Kimbangiste. Isabelle. Oye biso ki kimbango ase ku lelo akozaralish. Awozalambola. Te. Look at the mammon spirit. Tala esprit ya mammon. Be aware of it. Bozala mosika na yango. Be aware of it. Zala mosika na. The mammon spirit will tell you. Esprit ya mammon iko yebisa yo. What you have in the pocket. Yo na pocho zana nini. Don't try to give it to God. Oye oye zana mona pocho ko pesa ngona Yesu te. Because when you give it. Pote soko pesi. You will grow poor. Wana ukomi povre koleka. But God speaks to Isaac. Menjambe alobela ki Isaac. Say Isaac. Alobi Isaac. Take your child. Lua mwana na Abraham. Your only child. Mwana na yomoko. Give him to me. Pesa ye panangai. Because Abraham didn't have mammon spirit. Pote Abraham azake na spirit ya mamote. Only child. Kaka mwana moko. Only. Mwana moko kaka. Ajango apese paya. Because he knew. Pote ayebaki. This man who had asked. Moto oyo asengi. He's capable. Ye aza capable. Of giving him other children. Ya kopesa ngai mwana mosusu. If today.
I tell Papa Emma. Na yebisi Papa Emma. Give me your car. The Lord says. Pesanga motuka na yoza nangwana. Kolo alinga. He has a mammon spirit. Soki azana esprit ya mammon. Mugisha na changer église. Eh. Banela mituka na ngai. Wana komi trons. Ko komi na makama père de fond na mutuka na nga. Eh. Ah, we been manoeuvre ni na leko za mutuka wana. Because he does not have faith. Ayebi na azana kondimate. His trust. Azali kondima. His trust is in the car. Confiance na ye is in a motuka. But he doesn't know. Me eloka yebite. If he refuses, so kya boy, he can go outside. Akoko bemalibanda. And the car rolls. Motuka pe esali accident. And the motor. Motor baby. And then God asks him. Nzamba koko tuna isikoyo. Now take it to the garage. Sikoyo zwa motuka cha mema na garage. And they will tell you. Akoyebse. It will never move again. Ah, oyo kotambola sote. Ai. We shall give it. Asimemu na pesa kyango na ndambe. Mammon spirit. Esprit ya mammon. Will show you. Ekolakisayo. That the things of the world. Biloko mokiloyo. If you don't have them. Soko zana ngote. You are finished. Esili na yo. But let me tell you. Metika na ibsayo. You want to know when you are finished. Olingo yeba ntango yo kosila. When you don't have God. Soko zana ndambe ne wana osili. Amen ezali. Tell me about my car. Oko yebisa ngapona motuka na ngai. When I entered Kinshasa with the Bible. Soki na yake na Kinshasa kaka na Bible pamba. When I entered with Kinshasa na kota na Kinshasa kaka na Bible pamba. Atayo moko. Eh. So you tell me a car? Bongo lo bana ngapona motuka. The only thing I protect is my wife because when I came to Kinshasa I came with her. La seule chose nga na protéger ka eza mwasi na ngapona kota na Kinshasa wana yake kaka na ye pamba. She's here. Yeo yo. Wana na kosebete. Wana koseme. So njama no biseme. Na Ibrahim basenga kie mwasite. Basenga mwana. Mwana. Amen. Bete la Yesu wa boko wakasi. Amen. Amen. Eske basenga ye mwasi? Basenga ni? Mwana. Mwasi basema gati. Ebike mwasi akobota lesu. Yo papa la mungina tongolo mi mama na zo santi na semeyo. Papa. Uko mindega. Mama ko ndi mama sakoli ya bongo te. Rien. E fo ebisa papa papa na moni de jo le minga ya. Soko le minga ebisa na kenda mi makamba ya sema nseza. Exacte. Ozo ko ka su mo kumbate. Can I professor? Na sakola. Can I professor? Na sakola. So kina sirisi na ina ya koteni. Ah. Nazwi mwana nanga. Natinde missionnaire na Goma. Akomi kuna eglise bandi. Asombi jeep. Eglise mati plus de 600 parso. Elle eglise mati 600 parso, jeep eza. Azumwasi abengani abali mususu. Abengani mwasi pona nini azwi nini? Mbongo. Po $1,000 eza wapi? Na poche. Po mutuka essence eza esali nini? Ezali. Ubosani nzambe. Ubosani bisiko uti. Obosa ni ndengo banaki kolala nzala. Lelo nzamba pesyo ka flash. Eza kutulipambo lite. Flash. Flash ya pambo. Ya li pambo li. Utali mama olobi. Hey. Nasala kerer. Ya. Yeah. Efuna luka mruandezi mwa pembe. Hey. Ona bale zala kipenza. Yete. Mammon spirit is salinin. Esprit ya mammon. Siko zela mbongo ikosila. Siko wana kozonga na mer na ye wana ya pas. Pap, mama ya kala. Mama limbi sanga ye. Eh? Ezala kika diable. Eh? You must seek for deliverance of a mammon spirit. Esengele o luka deliverance ya esprit ya mammon. Atoza msali ya nzambe oza atake na esprit ya mammon. So kivye komi bie ubosa ni zang. Bandiko kota busopo. Esko kanisi yonde ozali bosoko zambongo. Tye. Siko ba ova zoto nga maimeble awa basala nini. Babo mabatu. Batambula likola batu. Kukamwa. Mammon spirit. Esprit ya mammon.
Come, please. Yaka, s'il vous plaît. The Mammon spirit. Esprit à maman. Thank you. You're welcome. Merci, Toyambio. Have a seat, please. Mammon spirit is dangerous. Esprit à maman est très dangereux. You see people come to church. Okomona batu bazoya na église. Because they have sorrow. Pote bazali na pass. Bazana pass. But when the sorrow is finished. Mais ce qui passe ici. They forget God. Wana babosa ni nzambe. Ana ndako biloko ya kulia sana frigo. Eh. Quiz. Soso ya kotambola. Nguru eza. Ngul. Taba ya fresh. Mbisi ya mai. Eh. Atuninake na prier. Ko sala ni. Tuna bango de omunenge toza awa. Omona ba kolonelo bazana ma fonction. Po ye église. Oyebini. Problème. Papa na omuni le tatwa na misala ebele mikolo yo. Misala ebele. Au beta kama nevre na ville. Misala kute ezate. Pour azata une fois par semaine akena ko prier nzambe na ezate et le côté pour azui fonction era zala ki na fonctionte azui mugisha tia ngaloboko mugisha tia loboko na sakoni tia loboko porte fumwami fonction azui mbonge bani kokote di mazo pesa wapi bon marché na bon marché eh kuna pe mette la Yesu maboko makasi Nzamba pese ka flash. Flash. Alinga comme c'est une généraux. Mais elle kaka fongoli colonel na ka fonction muke. Azo me retrouver na $200 par jour. Oui. Liboma. Beli liboma papa. Okomona o tele mananzela. Papa, téléphone est fatia ti de $10. Ya ini. Na katia téléphone. Ba si bazakuna. Numéro 2, numéro 1, numéro 3, numéro 4, numéro 5, numéro 6, numéro 7. One esprit maman est kangiye. Amoni déjà, nana posa nzambete, déjà mbonge salinini, écouti. Siko mugisha na lukaye po, nani. Elle na kozra bloqué, et aza prophète nanga vanda na yinako lukaye. Siko er bazoya, ou ebisi offrande. Prophète nana e lokote. Mbongo tu es sili. Nana e lokote. Pona nini ozere ganzambe ti mbonge sila. Moïse azana Égypte. Pharaon lobi mokenda motika bozisima. Moïse lobi non, soki to kokoma kuna nzambe na biso asengi to bonzela ye to kobonzela yeni. Eh. Elingelo banzambe soki to keiko adore ya senga. Tous les jours nzamba sala gani. Asenga. Soko lingiko pesa te kozwa miracle te. Wokinga. Nzambe azalaka na kati offrande. Offrande ne pesa kanzambe makasi ya kosala. Offrande nayo ne pesa ka ba ange makasi ba travailler po nayo. Lelo soki toza bana ya nzambe e fali nzambe abima likolo ala tanzoto akof akufi na biso akoma sacrifice po biso to ndima. Amen. Alekana pasi akufi likolo abitumelo ya calvaire po biso to ndima ele lelo to koma bana ya nzambe. Nine salim ami pesi lokola offrande ami pesi lokola sacrifice sacrifice elingelo bani na katia molimo sacrifice soke keili bosote ato sambeli okoyoka nate mais siko problème zamba bi mammon spirit ezo sala nini soki kana pamboli bana nanga ekoki kotika yelo bi okeke nda nzamba pesi ombongo obimi pe o retrouver ozui mi moins $1,000 osimbi nini bon moins $1,000 $1,000 Combien? $1,000. Wana nzamba zo sala yo checking. Azo meka yo. $1,000. Mokoloka uzi ka $1,000 pa. Oh. Atoka ni sadim. No. Priorité ya se. Na benga nani. Sel jan. Ser mama. Na moni ya kala. Wana mwako kombozi. Okomona zolo ba ma français ya molayi. Allô, sergent. Allô, sergent. Oh, je t'aime beaucoup, ma sœur. Je t'aime beaucoup. Ça fait longtemps. Pour azui combien? Moi, $1,000. Tokutala, koye ba ngana mbali. De l'eau, on est un tabou comme melaoul. Oko langwa, pe oko lapa. C'est la salinini? Aïe. Personne ne soka zoya ya kaye mokote. A quoi on a deux camarades? Oui. Lokolo bengi si ba camarade. Aïe, kotala mobali oyo na zui. Ba vandi. Ba salini? Bazi. Ba vandi. Skoele ba ko vanda wana kamaradi pe azana mbali bimagana epe amoni poche na yeza bie alibina na kamara nangana ningina benga asala kana presidence ba uko sayo asaka na presidence funa kutana na ye ah oh we ah
Mobale na yepe aye. Ya mine pe aye. Mokomi combien? 4. Ah masange mate tabetamboli. Camarade pe wa mana mbali okomona bimilo kola so ya ba telephone libanda hey. Era zokota abaniko presenter baninga ne bavandi. Hey. Papa obi mawana $600 de salin. Eshili. Donc dime pesa me kuna na na bon marché. Ah. O pesi yango sako yoke lokote. Mena église soki ba yebisa kio nana ko pesa $100. Église ba senga ngambonge bele. $100 le bele boye. Now God say. Sikonza malobi. I'm going to bless my people. Na ko pambola bana nanga. Let them be aware. Metika bazala musika of the mammon spirit. L'esprit ya mammon. Loba men ya bien, loba men. Vous allez kebisi. Maman. Maman. God wants to bless you. Are you aware of the mammon spirit? Alingi apambola yo. Est-ce que za musika l'esprit ya mammon? Amen. You promise me. Pesa est-ce que zo pesa nga promesse? Amen. Zo promettre nga? Amen. No, if you don't promise me well, promettre nga te. Strong voice I will not tell you. Soko yo olo bangona mongongo makasi te na kwebisa yote. Amen. Na yo kiyo biete. Amen. Na ligo beta amen tina batu ya kwefu na bayoka. Amen. Wana na money kondima pusa na. Come here mama. Yakawa mama. Now I see everything clearly. Siko na money siko biloko nyonzo clear. I was just waiting. Nazaraki kozela kaka. Pusa na. I was just waiting. Nazaraki kozela kaka. Everything to see. Can I prophesy? Nasakola. Uzolo wa moke nasakola. Now, woman. Yoka mama. I'm going to give you some precision. Nazo pesa yo quelque précision. If I'm wrong, you tell me. Soki nazana njelate yebisangai. The port to your house. Port ya ndako nayo. Is this color? Eza couleur oyo azola kisawana. Amen. If God blesses you with money, you will not forget him. Soki njamba pambole na mbongo obosa na yete. Ask your neighbor. Tuna voisin na yo. Are you bound with the mammon spirit? Est-ce que bakangiyo l'esprit ya mammon tuna yebongo? Yoka. Ngana zana posa ya mbongo. Amen. Membongo kontrola gavina ngati. Amen. Nazoe bisa so. Soki na la muki tongo nzamba ebizwa mutuka wana nakabagate mutuka pena zongi taxi pona ebi mutu oyo ayebisinga na pesa mutuka aza capable ko pesa nga lobby avio. Amen. Yoka popo zinanga eza oyo eza pochite eza oyo evuta galikolo. Amen. Mwana nzambe lobby soko moni mugisha a komi na jet na e privé kotombokate. Kanisa mokola bandaki ko semema Prado. ML azolo ba avio kala 15 ans passé. Siko finga ye malamu. Soko zolo ba finga ye malamu. Ponga nyoso na zwi lelo, na zwi na zela semence. Amen. Eza la ministère o soki na pasteur na yo, na semaki $700 po yo zalao. Na kei komona pasteur azotonga ndako moko esiri nanu te. Et na komi wana nzamba lobi zwa $700 wana za na poche pona ministero lingo fungola pesa mutu na nzambe alo batali lobo moko likolo ya yo kanisa za maloba ebele lilo baka moko na fuka mina lobi papa ezana iloko nzamba la kisinga na sala me alobi na peso $700 na tika la kana $5 na fuka mi azwika loboka te likolo nanga yepe maloba lobi ya bosa na mangana bosa na te. Amen. Tala lelo. Lelo nengo vande au. O vande li $700 ni semansi na. Ezana batu mususu pozwa libala. Efo semele libala wana. Yes. Okoma. Semansi libala. Yoka. Soki o semele mbali na wana za mbulu. Yoka. Soki a boi ko koma tu droa. Nzamba kolongo la pesi mbali mususu. Wana ya soba. Ondi matin.
nezalagande bongo. Amoni lokwa nezonyo kola yo. Alongoli yo. Pesyo second chance. Chance ame bale. Oebeza na batu mobali, me mabali mabala wane ute pa nzambe te. Na oebe sabaza ebele. Po erozwa ki fiancé wana. Otu na nzambe te. Osali ni semansi te. Eh. Lelo komi. Konyo kwa ma. Po mkua wana ezo vanda biete. Eza nini? Ezo vanda biete. Eh, mkua mpanzi ezo vanda biente na lipa. Numéro na yo. Oligaki libala tro. Nyo seye malamoko rekipere. Olobi yangu wana. Eh. Ateza malamu yandenge nini. Kota sodier, prier, tuna nzambi. Eh. Mutuo ya ye nzambi. Eza yangai, swate eza yangai. Te. Nakati ya vizyo, ako utilize vizyo, ako utilize mandoto, eh. Ako tidilo musakoli. Amen. Nzamba lobaga nazela ndoto prophecy eh soit atindilio musakoli ah. Alobelio amen ezala to zu musala avoke ndako sala tunanza amen po misale bele bakoko salela etoire nayo amen amen. Woman, can I advance? Est-ce qu'on avance, maman? Amen. I see two TVs in your house. Nazomona deux télévisions quatre nanda kunayo. One is amen. LG. Moko ezali LG. Amen. LG. Susu Samsung. Amen. Osu Samsung. Betela Yesu maboko na milolo. L'esprit du prophète. Me na deve deve wana Samsung ndele kimunene. Amen. Okolomoko Timote ayebisa kinga lobi papa. Omoni yendenge zalaka wana webi batu eglise te vina bangote. Na ebisie vanda wana siko yebisanga moko na moko. Na lakisona yebi bana nanga nyoso koleka yo. Abandi oyo na lobi hein oyo libana na yeboy mubala kima na detaye lobi eh papa na comprendre roye bibango omonde ke mafana ka eh eza makambe bele na monaka me moyena lo bali bosa bat eza teo po ebeleza makambo ya soni eh toma siko musa bitu na kapona nini ya asakola kama makambo malamu siko na asakola makambo ya soni yo papa mokolo atayo moko. Nengo la laki na flat na mwasi ya batu. Eske zana respect. Yo nengi na zomu na yo boy. Butuwa za laki na bomashe. Na mwasi boy ya pembe. Ya, naba na bongo. Hey, wana walubi teba imi ebi. Amen. Amen. Na yebaka. Menga na yebi ko bate la secret ya bato e bele. Nenge toza au. Pena koki ko beta 10 ans na zolo balokola na yebi te me na yebaka. Me na zo prie po na yo. Zambe malembe change ye. Amen. Ponga na pasteur na moli momo santo te. Eh. Nguye ako change vie ya mutu eza ngate. Zambe. Eza na. Zambe. Yes. Betela Yesu maboko ya bien. Amen. Amen. Oda koki koloba efo namba tsa kondima mutu moko na lobi yango. Bon o ya vandi pembe na yo andi mayepe ya yeza na nzela. Amen. Me amabe jamais okoloka ngona munoko nangate. Prophecy. Prophecy is for building and edification. Prophecy, prophecy must not be used to divide people, to break people. When you see a person has prophecies to break people, avoid him. I can preach holiness
holiness. But I cannot attack personalities. Mais nakoki te ko attaquer personnalité ya bato. Do you understand? Est-ce que boyoki nga malamu? I can preach sin. Nakoko te ya masumu. I'm prophesying to someone. Pena prophetize pona moto. Someone will hear the word. Moto moko ayoki liloba. And say it is mine. Alobe zangai. And repent. Ase repentir. But I will not attack him directly. Mena koko attaque directement. Before people. Iboso na bato. That one is wrong. Wana isa malamu te isa mabe. Loba men ya bien. Any prophecy. N'importe quelle prophétie that is given to attack your personality, to attack your personality na yo, before people, liboso na bato, even God does not like it. Même Nzambe asepela kana ngote. Mugisha ndengo za wana na lota kibutu mambwa mokezo kibisa yo Nzambe ipsinga za ndumba na koloba sava sikoyo Nzambe wana buzoba zongo yebisa ye bapesa kama prophecy bongo. Nama kofi. Libosa batu. Eh. Ah? Ai. Yo ba yebisa kiyo te ndenge baloberaga mikolo te. Ezana ndenga kolobera mikolo. Nzambe azanzambe ya disordre te. Amen. Ndengo vandi wana. Wana masume bele soki nzambe penza linga kiyote soka boma yo kala makambo yo sala kayo ndenge nazomo nayo mbela boma yo kala soka nzambe ya boli ulingo kota wate eh me atali lo biza za mwana nanga ka we kenda mugisha ko sakolela yo eh soko komi kuno yo kimalo ba mugisha vina yeko change kindumbe bandile lo pede e bandile lo lesbianisme bandile lo te kimuyibe bandile lo te mokile sila et c'est la thé. Bando qui va y aller là. Bando qui va y aller là. Baza ya kala, babanda kala. Il faut tout comprendre nguya ya grâce. Ndenge nzamba za malamu. Akwe isa ngambula likola abatu ya mabe. Na ya malamu. Comprenez kuna zolo ba. Amen. So who are you? Yo za nani? To judge your neighbor. O zije voisin na yo. Leave them. Tika bango. They are God's people. Bazaba na mutu asala. Bazab. Kila mtu afanye wokovu yake. Moto na moto asala lobiko na yemoko. Fanya wokovu wako. Sala salut na yoko. Kila mtu afate Yesu. Moto na moto ala na Yesu. Keba na muninga. Amen. Mekojije muninga. Eh. Ukoko keba pona yeme kojije yete. Tikela yonjambe. Meta maboko makasi pona mkuu na Yesu. Kana professor na sakola. Amen. I see na umona lokola olamba gabiloko moko lokola maki na porte oza kovana na porte na. Amen. Na portai mokolo obandaki kolanda olamba lamba ozimwa mambongo mvenefisi muke na umona vazepe ayeko toko oyo ye pe bandiko sala ndenge yo salaka ye pe azokalinga maki. Amen. Nazoya malembe. Nazoya bisaye. Po nazosenga nzambe akota muzindo akota muzo. Akota. Amen. Yebusa vaze kobanga te. Kobanga te. Yebusa kobanga te. Kobanga te. Yebusa keba na esprit mamo. Keba na esprit mamo. Zambe tongo ya leo na zosamba obina kopesa batu na ngambo mekendo yebisa bango esprit mamon ebo mabatu ebele na Kinshasa ebomi ma eglise ebomi basali ya Nzambe esirisi bango esprit wana soki lela komi na jeep tuna ya kozala wapi jeep ya pamu tuna ye tuna mtu avane pembeni nayo soko zwika jeep okozala wapi lero yo soko zala wana parlement obie lero okozala wapi. Pastor Timothée. Pastor Timothée. Natuna Pastor Timothée telema. Yaka pastor. Pastor Timothée tolo bavarité. Lelo muntu moko na poto alandio na TV. Asanti la pambola yo.
abimisi 1 million dollars dollars 1 million a pesio est ce kokozala na kozala baseki oye mi pa ni baseki baseki po bango ba kangami na mamo esprit oye bini ni baba ni kolo bale a ko kena ko funga l'église na ima po oye bini Nzamba tindi yete mbongo nde salini etindi ye mammon spirit esprit ya mammon etindi ye ko sala eloko oyo nzambe atindi yete atindi te no docteur zamute ana société ya ye moka mwana nanga amute ite azamute eske lelo nenga za wana akozanga mbongo ya lupango soka linga fongo l'église akofongo la te Mais pour nani ni la vandi na sena. Po yebi nzambe nanu alobeli eli kambo wana te afongola nani. Erozo seke na kufungula musala. Mbongo nde tindio surtout ya nzambe. Mbongo nde tindio soti okay. Nzambe nda tindio. Nzambe. Ezana batoza awo. Mosali ma business me nzamba tindi binote. Ma mon spirit nde tindayo. Au moins, on a commis à 10 000 dollars. Na salangape. Mais autour d'un zambi. Autour d'un zambi. Au zimbong wana. Ok, na chino et na ma conteneur. Est-ce que, avant que na voyage wana, autour d'un zambi. Yo, ok, chine. Zamba, les gars, ok, na Belgique. Mais au salinini. Ok, chine. Et ça, on a moka les gars, koutan, ça, on a zela, les sakolina, Belgique. Mouba, na kosa l'affaire. Mais pour yo, au zimbong, ma mon spirit à l'obinin. Mikolo shindezo simba hey. Matake na shin hey. Ozu ya vyope okay shin okomi na container awa so oye obandaki na 60 000 dollars ebandiko kita lelo koti yao mugisha nazomo na vina nga clarity nini oye mike na bandaki na 60 000 na tunio esko pesa ki dim oh dim eza nini esko yo er ozozo ambongo oti yango na kati ya business Hein? Ponzamba bate la business na yo, sa ko pesa dim. Est-ce qu'ako bate? Est-ce qu'ako mati? Mama. Nakota. Na mone loko msusu. Me o eza personnalité me limbisa na lobango kaka. Ozaki na mbali ya libosa zaki na mbonge bele. Amen. Mobota na mwana. Amen. Mwana wana kufa. Amen. Loba Yesu Lelo Lelo Namona Namona Loboko na yo Loboko na yo Oboya ye po misala na ezalaki mystique Amen Oyebite tina lelo alandaka yo Amen Tombola maboko likolo. Zamba boy. Loba Yesu. Yesu. Lelo. Lelo. Namona. Namona. Loboko nayo. Loboko nayo. Loba lelo. Lelo. Namona. Namona. Mama, yokanga. Nalobia mabe na kolobate. Yokanisa kezala kama mabe. Ezaki message na ye moko special. Siko mo ina ye bisaye zate. Mes âmes abêtées. Azo ma colonie. Ya ma bena kolobate, s'il te plaît. Tombe là ma boko. Na linga kina sakola pona mama moko. Mokolo wana linga ki azo ka tikotak. Me abangi. Pona nini? Mammon spirit. Esprit ya mammon. Biso toza. Biso famina biso toza wana zamba lobi bimakas oyo koluka nini ya pia zuite me mokolo wana zamba linga ki penza asalela ye me mammon spirit ota la famille bisiko ota oka ni zamba zande konenso at famina yo papa gouverneur changea gouvernement changea bato bazale ko travailler na mobutu boye komi retrouver ba komi ba mpiaka eh
papier cœur. Le logo zala ou ministre. Mais yoka ni si poste wane zayo. Tchè. Ezayo te, ozampaye. Lobi bako yoko longole yo, batye ministre. Monsoso. Nakosi. Mais lilo banzambe likolo na yo, wana nde bako kiko longola te. Amen. Nzamba ko pambola yo okomi député obimi député okomi ministre ovandi osali na kabila ta kabile sili na président msako ya otikali osali kaka na yes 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 yes, yes. Ozaka kozaka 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 obimaka gouverneur wana ndeli pamboli ya nani ya Nzambe. Me oyebi ba okultiste ba ibaka itwa Rwanda na kati ya Congo. Yes so. Ba ibaga ngo. Me enazo sambela. Nzambe lobino. O ezata ba okultiste. Ezata ya bana nanga. Amen. Ozoka maloba nanga? Yes. Ezata ya nini? Ya bana nanga. Kala mingi te. Eh. Ukumona bato bazo sambela ba député. Bato bazo sambela ba gouverneur. Eh. Makambezo changer. Amen. Makambezo nani? Ezo changer. Nzamba pambola. Lelo ezonga lelo na monie pendant 2 jours na butu tina lelo ola ki Singapour olingi otombola étoile ya famina e tina fa 3 fois fire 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 esprit à blocage na lobitika via mama oy tika vinai libere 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 kau kede kau kede receive the fire ya mamot receive the fire moto receive the fire ya mamot receive the fire ya mamot bokonzi baibaki yes na kata vinayo come out bima kanga bima kanga yes kanga tika vinai raise again tell me sir bokonzi baibaki bokonzi nyoso baibaki come out bima come out bima out bima out bima come out come out bima bokonzi baibaki ezozo amen soki na lobi bokonzi yes eza makamba politique te oui bokonzi eza makamba politique te kokonza tokoyi kokonza na niveau nyoso nyoso business na business mbongo oza nini na affaire na yo oza mokonzi oza nini mokonzi bokonzi eza leadership ko diriger bato leadership ko diriger mutu ndenge to vande abino nyoso moza ba leader amen na domaine abino na domaine abino oza leader ato salaka na tribunal me kuna ava ba sala decision e foka batu nayo amen omoni bokonzi na zolo yes omoni asoki na lobi bokonzi musa ko loba ah mugisha lingi to remplacer kabila no wana deja nzamba pesi kabila yenda zawana tika vanda me bokonzi ona solo bela eza bokonzi vina yo esana nini ebima nzamba ko bimisa yo awa amemio tina France yes okuti bato babeti kuna kenza yo komi na France mana moko makambe fungwami simo ya pamba lopango na Kinshasa betela Yesu maboko makase oza la liberi ya tana yo kuna Kinshasa mamituka na Kinshasa eh makambonyo sasali nini efungwa me mama oyebike na libota eza bokozi eh mwana na yeye leo kwani nazo yati nazana masakoli naye enoko naiza ndeni ile kuna zolo longola tambola na kotala lobe wa kitoko skoto salani ata ologoli omoni lokolo ya mwa semona na te oh e foka ka awa ah akombe ninja américain ninja américain ninja ninja américain omoni yondengo za wana mokolo moko kokoma na itazi oui omoni ndingo vandia okomi na France okomi ngana zo sakola pona amen
ma mentalité wana oya ba Congo okome mango ti na États-Unis ya solo soko kombi kuna moni basi balati ma pantalon na bango ba otambola mana moko ba bimi ma demo rien au nom de Jésus au nom de Jésus fire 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 ya mugisha tika na édiqué yo lelo lelo kokoma na États-Unis bolo ba no mugisha banaki ku édiqué nga déjà na kanisa mboke longwa banano za auti na poto auti na poto auti na poto zaliawa nane auti na poto telem to yambio poto ovana na poto merci okendaki na kendeki na zungi ulanda kinga wapi bon gana landaki na kishasa na kishasa na tv okay telem musu avana na poto zana wapi yaka kuja yaka ni boso pusana Ovana gana poto. Aha. Ouais. Ovana gana poto. Amen. Wapi? Na France. Ana moni maguchio ya poto. Eh. Made in Italy. E salame na Italy. France. France. Adresse ni na France. 32 rue de Jasmin. De Jasmin. Soki na na France okoya mbanga eh. Très bien. Poka na mingi tozo ya kuna. Amen. Okay. Ah, kuna balataka pantalon te? Balataka. Babette a commencé à faire trois fois. Non. Rien. Vanda naï. Vanda, merci Nayambio. Nakoyamba après hein. Oh, au moment où on a zoé ça yo. Parce que yo Vandi na Kinshasa, oyebi kaka Bandal limité, Bandal limité. Ah, Basina. Kimbasuka. Lemba matete. Kimbasuka limité. Yes. Oh. Yes. Oh. Hey. Yes. Oh. So, mutu na mutu na compréhension na ye. Mais foye ba ministère parlement céleste, c'est ça église international. Poto bayaka, surtout dimanche. Ngana zwaka batu ya poto plus de 20. Bazo benga. France, Belgique, partout. États-Unis. Siko yo soki mutu ya poto ya beti mwa pantalon jeep na ye ya poto. Au van c'est qu'on a la sodière. Rien. Il faut tout na. Si vous avez tout à son côté France, l'excès caliboso. Il veut que ma poto bazaraka bongo. Eh, bango nde ndenge na bango bazaraka. Ko confondre bango te. Alléluia. Amen. Pona moni ba mama mikolo ba komi ko silika. OK. Yo mama za mukolo, oza na age nini? Oza 60. Yo lingi na age no ya 60 ndengo lataka. Ola tsa bongo mwana ya 20. Hein? Yo pesa mama ya 60 et foye bakola uzana mbale foye bakola ta bien. Eh. Biloko wana uzola ta. Est-ce que mbale nazo sepela nango? Yo mona ka te eri mutambula kana mbale ndinga atala ka pantalo. Na kota. Kota. Na mona lokola mutu moko wana na kokota makasi step na umo na mutu moko botola libota bana oyebiango chemiko oyebiango amen na kokota na kati tepo na umo na eza makamba fami mais ce qui est aussi ici, il y a un gars. Au seul offrand, pour que l'on ait un peu de temps, parmi les gens qui ont un peu de temps, mais, tu es un peu de temps. Est-ce que vous avez un offrand? Qui nous a un peu de temps? Vous avez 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 un peu de mutumoko akeina bana poyo zo bana te na moni pe na bisika vanda ka quartier na numero na kombo na ye metombola maboko na komba jesu na pese ka 3 jours ya pamba soki lelo ndenge na zo bisa liberete ya liboswa ko viba makolo soki aboyi kotika te ya mibale akokota toilette te soki aboyi suka
bagundi. Na pesi deux chances. Yamba onction. Moto. Yamba. Fire epela, epela. Ezo pela likolo nayo. Yes. Na pelisi likola mutu nayo. Na pelisi, na pelisi, na pelisi. Bana noyo bazonga, bana bazonga, bana bazonga, bana bazonga, bana bazonga. Na tie mapasa na libu, mapasa. Mapasa bazala ayajaja mapasa na kati ya libu. Na tie mapasa na onction nzambi. Telemisa, telemisa na otia mapasa. Na tie mapasa, na tie mapasa. Mapasa, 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 mapasa. Nabakisa, nabakisa, mama, mama, kataka, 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 na kati ya makolo. Majiba katayama, telemisa, makajibu kutayama. Na kati ya makolo. Isusu. Out. Biba. Mapasa. Yo, Nzambe alingi omikitisa. Tika distraction. Nazomona lokola ba otindelo mamili moko ba kamaradi ya mabe po ba récupérer vina yo. Mais yo ko sale la Nzambe mikoleko ya. Lelo teme okosa. La Nzambe il faut bana ko préparer vina yo. Loko liboso tika distraction. Ba kamaradi ya mabe. Manzela mabe. Ero oyo banda ko préparer vina yo pona makambo oyo ekoya. Timula dif fondation. Namuna kamaradi moko na vina yo abale ko memona makambo busopa. Azana. Azala pe ao. Tikai. Na ebie na kombo pe na ebie. Ha? Mesiko kamaradi wana Azaya Nzambe te. Ye deja bazo utilize ye bandoki wana ribota po a récupérer vina yo. Comprendre? Po ba moni le loko mina moto bazo kokayote, siko bazo utilize ye po abimisona kati ya bunzambe. A partir ya lelo, kamaradi nyoso amemaga na nzela na kati ozo sepelate. Muzumu na elu moko, ah, toke na kaka. Na koloba mingi tema kama mwosalaga, poto za libo sabato. Me, okei, okay, me soko zongi, oo sepelate. Eza solo te? Ha? Eza solo papa. Lelo onksyo na zoti ya likoro na yo, eza ya kopeso makasi kotambula na kati ya bosanto. Mwana nanga, ndengo za wana, ozana mamitu kana yo bele, ezo zela yo. Ozana mapango na yo bele, ezo zela yo. Me loko na koebu sa yo, keba na esprit en basse. Po ba koluka yo na niveau moko oko yebate. Basi baza malamu me fo yeba ko jere. Pe munta ko bomba yo a kozalande mwasi. Me soko tamboli na Nzambe okuta nepe na mwasi ya vina yo o akotombola vina yo. Bando qui va utiliser ma casse basse, c'est ça solo. Isa solo. Yena solo balikambwana pas à moi na ngai. Mwana o na bota na bozami. A moi na te? Kangamis. O onkso na zotia li kolo na yo. Tambola na za. Kamata. Ezana papa moko babengye Patrick. Patrick azanan. Patrick. Soki komo na Patrick telema ya kalibuso. Patrick. Patrick yaka. Soko yoki komo aneza ya yo ya kalibuso. Nasa kona nasa kona te. Nasa. Patrick. Patrick ya kalibuso. Telema. Patrick. Ba onyo so banani.
Ba Patrick. Moi si à Patrick Azate. Basse va bien comme ba Patrick te. Patricia. Patricia. Oui. Motele mabi. Botia molongo bien, tele mana ordre. Tout ce qu'on la colonne bino. Patrick, Patrick. Patrick, Patrick. Patrick. Patrick Poussana. Patrick Poussana. Poussana yo. Nasakola nasakola. Lelo nazo kenda malembe po nazo préparer mingi po na crusade ya wapi? Crusade ya changu. Na lingi na utiliser makasi mingi te po kuna il faut atama ebembe sekwa. Eh, benda bika. Wana obligatoire papa. Salema bongo. Lobo koyela nga mutu moko. Ha? Lobi. Nana koyela nga mutu moko lobi. Oyana mutu moko lobi. Papa na mama bakufate. Bakufa. Amen. Nakota nakota te. Mama azalaki mutu ya Bakongo, papa ya Bujimai. Amen. Napanza napanza te. Nasakola nasakola te. Mokolo papa na mama bakufa na kati ya accident. Po nazomona bango nyoso lokola bakufa mokolo moko. Amen. Mokolo bakufa nyoka munene bimana ndako. Amen. Isaya solo papa. Mokolo nyoka wane bima yo boma nyoka wana menoko na yo azwi kanda moko ya kosakana te. Amen. Ndenge na solo papa. Yona noko wana moyoka nagate. Amen. Tilelu. Papa, nakota nakota. Lupango yandako. O papa tika na mama. Ozomo na angote ndo moni oyeyawo. Amen. Nako landa makambo yango papa. Buka lopapo. Ya lopapo. Maboko nezana. Augustine nde noko nayo. Augustine. Augustin. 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 Naloba naloba te. Yoka nga papa. Osali ata inane oyebite bisikasa. Amen. Menazomona yaza na Angola. Yoko yeba te menga nazomona aza na Angola. Nazopesa o numéro ya Angola. Numéro na ye ya Angola. Eh. Betela na Yesu babo. Numéro ya téléphone ya Angola. Ah. Est-ce que yo zalaki nango? Na zalaki te. Ozalaki nango? Ozala numéro na ye? Te. Ozalaki nango? Ezate. Na pesa yetu. Pesa ye. Ok. Monanga pre. Ha? Monanga? Après. Na pesa numéro ya Angola.
obenga ye. Siko soka boye lobiaka. Nga moko na kobenga na kati ya kilti. Soki ya boye kozongisa buku po ye aye moko a mutu moka makis atina mademonde récupérer buku ya lupango ekei nango azana ngo. Soki ya boye awa nana ko sala eloko abenga ga mira ko récupération. Hey. Lobi na sambeli na kati ya kilt buku wane zongi na maboko na osaka na gana tiko tako na zomona nzambe azoti nanga po na 100 parso sa kombine 100 personnes. Baza, tout est là bloqué. Baza bloqué. Bloqué terrible. Omoni, omona mutu. Pour moi, on a 10 dollars. Et comme il passe, baza ka 100. Baza combien? 100. Combien? 100. Combien? 100. N'a que bien, combien? 100. Kaka lobi na sambeli pona batu wana sa loba na musakolite me soki na keba erozo mona na pose na okenda malemu keba yeba ke onksho mokolo wana yeza terrible baza sa kome sa leno toza na ane 2000 kombye batu sawana mokolo ya lobi nzamba yebisinga na yebisayo osala offrande ya 14000 francs combien 14000 francs tozana ane 2014 okosala offrande 2014 nzamba yebisinga el okosala offrande wana hein eh koma eloko olingi e katana na vina yo e sila yes na vina yo siko alobina sala nini alobina zwa likambo wano kokoma na kotisi yango na chaudière eh wapi na chaudière siko ekovanda na kati ya chaudière bisika batu ba bondelaga 24 heures a 24 heures ba yes. Ange bazo mema marakete likolo bazo kitana ma réponse ya batu na kati ya wapi na kata chaudière siko na kozwa viwana olinge ekatana soke za ko kauka ko bota te ezene loko moko olinge kauka siko racket na yo na ko vandisa ango 7 jours na chaudière na sima na ko récupérer ango na chaudière ngana mimi ango na chaudière général waneza la gananda kunanga oui eliko lo banini na zio na keiko bonde na yo na nda kunanga sko ngana yo tuzo bondele longo utie kombo na yo bien quartier na adresse bien oyokinga amen wana ndemo kolo ya nani papa nazomo na lokola wampiaka oye kutu makolo amen olinyoksyo papa ko bisa olinyingu ya na linyango papa ngangamisha zoe yango zo bine zaraki ya binote zaraki ndeye yes ya bokolongono ya nzoto ina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse a memeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyonso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na mashine maladi nyonso ezali kobima yango moko na malembe nyonso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir mpe salite elingi koloba maladi nyonso ya nzoto na yo ekei yo mpe na mbala moko
moto a telemi a bikisami pe a tamboli pepele. Spécialiste Tongo Brian a zaliko bikisa rhumatisme, diabète, prostate, mokongo pasi. Bas vertige, onga miso kilo, estomac et tungisa yomboula nambula, tension et si la kate, batache nanzoto, spécialiste Ntongo Brian, azali ko bikisa pe ko silisa yango, bazali pe na service ya radiologie, échographie pe ezali o, laboratoire complet, oye kotali sa maladie nyonso, ezali ndeko, kima kakambango, na première rue di Lando, na avenue Bonaké numéro 1, na limite industriel. Tope obengi bango nanzele singa na lombango penza. Tala, kamata bik, kamata papier, koma numéro, soit noki. 09 93 23 93 25. Club de santé, la santé c'est la richesse. Mbongwana na kati ya République démocratique du Congo.